Alors, on a un corps physique. Le troisième corps. Corps astral, n'est pas de au monde ndoki abimi ake koloka ake kosama rambu nyonso kindoki abimi atiki nzoto nzoto na ye surtout ba âme ndimte yezotambo donc corps astral nini na âme na ye ebimi ekei donc na bande kosala ba voie astral mingi yango na komaki kotanga mingi tellement maître apesa nga code yango wana donc so ba pesa ka code esili wana nde okomi na ligne watu comme la lignée spirituelle au baniko kende selon nini ordre ya spirituel on est ba neneti ozali ko kabola mari de nuit na vous comprenez ce que on l'indité ozana mon l'indité nde okozo ba choc ya retour siko avant te eke ozo ba choc ya retour il faut ça la préparer avant on a traité la traiter ça trop dire et ali bon tous les cas bizarres moi ba cas bizarre et ali mingi ba cas oyo solution na yango mingi et ba besoin yango te donc cela veut dire que tant ba cas bizarre ekoya baka o solution zo marate o no se sali ya spiritualité en général ce n'est pas dire que les allez au comment c'est la spiritualité en général donc il y a quelque chose ba yo mona ka bandoki yo mari de nuit ndoki mona ka cha famille na bino to bande côté kasoki nini na biso lupang na biso za freiner mutu mo bwazana nyongo nga afuta kate donc baka o no se za bizarrement no moi sina yo akima yo na bana a plus ki akenda yebite mobali pa kima ayo atika na bana baba genre wana pe donc moni ezali spiritualité en général tous les cas bizarres donc on ne se ça bizarrement Mote bandeko Olanda biso de partout webake Kinshasa na poto eza ruina mkola lelo Moïse Tamouzi l'ambassadeur de l'ambiance awe babon ko solo là na maître spirituel moko na Kinshasa awa troyeba kundola na yelongo makambo pele pende tali spiritualité mais spiritualité on le lenge nini ngana bino troyeba babon ko découvrir merci mingi nandeko Nathan Giamba Mbele Azabon na sima caméra pourquoi pas aussi cordon BH et merci beaucoup na 777 Day et na madame Valencia pour l'anda depuis Londres pourquoi pas aussi na Simata plus depuis Cape Town na plus Mbo Théâtre Bob Zola et pourquoi pas aussi bande retour pour l'anda de partout mais mokolo lelo tout ba bon solo là na maître spirituel oyo tout ça lelo na venir kwa Kadini bana oyo ko botika Kinshasa kala le bateau on a venu voir Kadini awa tous en asso on a venu voir Kadini mais les autres petits sur le terrain pour nous recevoir na bandeko oyo ndeko moko na komo ya mettre spiritualité to recevoir na ilongo to kenon kuna to découvrir na kati ya bureau na ye pe mingi penza recevoir mais na bino ensemble to ba mo kokundola mingi ya recevoir. Bonjour maître. Vous voilà. Maître, moi terminé na négocié beaucoup ya dans la prison. Na invitation de son collègue. Merci pour moi terminé de bandeko au Rwanda biso de partout na Kinshasa et pourquoi pas aussi na Poto partout dans le monde. Lelo na ebisaki bino tokosola na maître spiritualité ou enfin ici spiritualité koto mais spiritualité et le lingini mais lelo ambassadeur de l'ambiance mambo ambiance natiki on a na continue mambo spiritualité maître Djouba oui maître Djouba pourquoi on aime Djouba pourquoi oui merci beaucoup ndeko moni kombo ya M Djouba Elimboli M c'est maître le sacrificateur donc maître lingi kolobanani azali mutu oyo azali guide ya batu sacrificateur azali mutu oyo azali koloba parole oyo ezali ya nzambe donc nzambe
nde mutu wana azali sacrificateur. Lettre D, selon mon lettre 2, place ya Juba, elimboli nini? Divinité. Nzambe, divinité. Lettre J ezali juste. Lettre O ezali organisation. Lettre I ezali unique. Lettre B ezali c'est la bénédiction. Lettre A c'est l'alliance. Donc Nzambe azali juste, organisé, uniquement na bénédiction oyo apesi ngai na alliance pour na pesa bato. Donc cela veut dire signification ya M Juba. Donc signification na yango soki po bato mingi bazotunaka M Juba yango na signification. Donc bon Nzambe ezana na kati na ngai makambo nyonso to Nzambe apesi ezaka na kati na ngai. Yango nde siko ezosenga na pesa la bato bénédiction pe alliance ya Nzambe na balisa yango na kati ya bato. M Juba nene banon Nzambe ozoloba Nzambe explique biso Nzambe ya wapi Nzambe ya ndenge nini? Oui, Nzambe azali unique, Nzambe azali kaka moko. Donc Nzambe azali ye wana Nzambe oyo a créé mokili, mabele, mapata pe biso bato. Comprendre Nzambe oyo ngana za kosambela azali Dieu unique. Donc azali susu na mutu musu te apaka ye mo Nzambe. Oyo nyonso batikali wana baza ba prophète, ba sacrificateur, oyo ba poussa na ye liboso ya Nzambe par mission na ye moko ordre oyo apesa ye ba prophète wana na kati ya mokili po batambola. Nzambe oyo ngana sambela baza unique. M Juba, pourquoi on trouve là non opesa ba bouteille ya mai? Ya ba bouteille ya mai. Éviter opesa ba bouteille ya mai. Il faut comment sango tonde. Théomoni bouteille ya mai ezali soki moko oyo ba ange ya Nzambe bayaka kokita na kati ya soki wana nde kokita na kati ya soki wana ba ange wana babande kusukola na bande kotika de bénédiction na kati. Donc ce kotali na Jean chapitre 5 verset 1 tina 4 ndo okuta siko makambo wana. Ndeni Jean abande ko expliquer batu na époque wana ya bango poto zalati. Na époque wana ya bango pe babande ko so ba bouteille ya mai bazo pesa batu bazo zala guéri. Pe na kati ya bouteille elobite kaka soki na pesi yo bouteille soki obiki ke parole ya Nzambe bikisa te bikisaka. So tali na Somme 103 verset 3 nde oya sko comprendre. Vous avez la Bible? Oui, bon, natambola vraiment la Bible pour et comme neti so ipolingi Bible bon natambola vraiment na motenyo sur la moto. Dans bloca Bible. Papa, qui signifie M Juba donc naza maître oyo bonzambe za na kati na ngana divinité. Donc naza na divinité nde ya bonzambe. M Juba Melchisedek tout le banano et une école nini bino pe bromi pe beliard. Oui, to ko me belete ndengeni. Tomoni ngai tant na zolanda ko ya Melchisedek place ya maître Avantage Jean-Pierre Manzolo. Donc mon père spirituel. Donc oya sali ki na ba ordre de Melchisedek. Depuis 2011 na la école na ye na sali na école na une affaire de 5 ans. Seul mutu na ordre de Melchisedek abane ko bimela na RDC place ali ko lobela yango. O nyonso mingi baye vraiment na bi ba école ba utite. So ba uti ko ta Avantage ça sera mieux pour bat balanda. Bon mais so ba uti ko ta Avantage te kala na bazala ki wapi. Donc Melchisedek sur talindenge ayaki na Genèse chapitre 14 verset 18 tina 20. Tout qui est normal, mais c'est des gens ils ont église de amour. Non, Melchisedek azali envoyé à Nzambe, Nzambe atinda kié pona a guidé Moïse. Donc il y a qui potangisa ba prophète. Depuis époque à Moïse, tant atangisi Moïse, atangisi pe Abraham,
Donc abandai depuis Abraham tango ya côté ya Moïse nde na religion o babe ya Islam babe ngaka ekidra ayakati kotangisa Moïse. Donc d'autres termes na arabe babe ekidra na français tozo benga ou hébreu tozo benga Melchisedek, roi de Salem. Donc azala aya abotama na mama te papa te so boluka kutu nzambe me vobo pesa. Ah. Donc vaut mieux que tu Melchisedek azala nzambe po ye place uta na Salem ya nzambe. Donc uta na tribution moko boye na trône moko boye nzambe ndi atinda kai. C'est que tout le bas nzambe pona yo ça vraiment neti pona yo pina nzambe za Melchisedek. Bon, nzambe na lobi qui a créé mutu na image na ye komona mutu boye cela veut dire omoni nzambe. Donc Melchisedek azana papa te mama te ya kikoya. Donc mutu atinda ki nzambe qui fait que image to mona Melchisedek oyo ba Abraham ba mona ki Melchisedek po Abraham akamwa bi me yende nzambe. Abraham akamwa habité yondo za le très haut za nzambe likolo Melchisedek habité na za pega kamutinda me nzambe atindima. Donc nde nzambe lobi ki a créé mutu soko moni mutu image ozo moni la mutu donc image wana nde nzambe po nzambe aza omoni lettre D so na ba divine donc mutu na kati na yaza na ba corps spirituel. Vous comprenez? Mutu aza na corps divin eza na kati ya mutu. Donc mutu ye mo aza na 12 corps spirituels. Mais moi ya expliquer bino ngo siko ezali te pona aussi Satan na bino nyonso na pesika ndambo wana. Maître Mdjouba ubike ukangi ba TV mikolo donc TV nizana ezotala elandama pour mambolo bela ebite bana kina bana poto ba vraiment scotché branché. L'ambassadeur de l'ambiance Moïse Tamuzinga mais le lot côté spiritualité le lot vraiment tout bloqué TV non nous les permis ce que Mdjouba premier fils d'Abraham Azarana. Oui, premier fils d'Abraham c'est Ismaël. Ismaël nde mwana liboso Abraham abotaki Ismaël à l'âge de 85 ans robota Isaac na âge de 100 ans. Ye Ismaël nde akendaki na lignée oyo ya ba musulman. Donc azalaki net yo to ko ba fondateur ya Islam pe comme prophète ya Islam. Donc na kati ya Ismaël ti yo omona o babengi Mahomet auta na ba famille ya Ismaël. Na kati ya Ismaël wana ba prophète pe bazalaki mais efficacité te net Mahomet ayaki. Donc koto ko mona Isaac tangwaye Isaac ayako bimisa ba Moïse ba tu nyonso ba yako bimana kati ya Isaac nyonso tu même Jésus a outi na famille ya Isaac. Donc Jésus kota la Jésus bo c'était juif. Soki boyebisi nga Jésus a chrétien faut bo prouver nga Jésus a chrétien. On a zoyebisa pasteur nyonso o ya monique ayebi que Jésus a chrétien il faut la kisanga place ni Jésus a lobi ye aza chrétien. C'est ne pas dire que Jésus corps aza Jésus-Christ. Pour Christ ezali nzoto moko pe ya mutu bonzambe opesaka mutu na kati corps cristal ezali na kati ya mutu. Parce que pour nous Jésus-Christ azana. Bon, Jésus-Christ aza maître spirituel net ba papa nani Simo Kimbangu ba Mahomet ba bandiangenda etchetira donc on nyonso wana Jésus aza ndenge mo wana bango. Po ayaki mission kaka ndenge mo wana bango. Comprendre soki bolobi na ngai Jésus azali chrétien ngamba mona robo yango etake mutu na yebi spiritualité bonzambe donc na robo yango azali prophète nde ya nzambe ou okobenge maître spirituel po yaki na guide na ye ndenge nzambe tindaki Jésus Christ ye abotamaki na mutu te ye batindaki avoye ye ayaki na libumwa Marie ye ne koya na ye wana eza yazemi ya mutu te eza yazemi ya nzambe. Oui, merci beaucoup moni yango moni ke na lobi Melchisedek ou ya botamate maman na yazala te pe papa na yazala te eza ndenge mona Adam nzambe mo mutakelaki ye donc aza na mama te papa te mais Jésus-Christ Nazareth maman na ye azali auto bengi Ave Maria dans le latin Ave Maria Marie na français. Vous comprenez? Donc yango wana nde nazoyebisa yo ke Jésus azali envoyé ya nzambe mais ce n'est pas dire nzambe. Pona
kokoma place oyo Jésus azali nzambe ezali corps cristal eza na kati ya nzoto ya moto donc ezali parmi bacorps donc boyo lobisanga makambo nyonso yo ozongaka na bacorps mpo nyonso wana nzambe aza na kati ya moto nzambe abina sali motu lolenge oyo moni mutu ndo moni ngai nzambe donc soko moni ngai maître Djouba boye cela veut dire que moni nzambe donc pour nous mona oze kila nzambe donc nazali kila nzambe pe nazali nzambe za na kati na nga place on nzambe pesi pe mande place o babengi corps divin. Bon le vrai nom ya nzambe ezani bon nzambe azana bakombo ebele nzambe azana 72 non na ye na ba juif côté o ya ba musulman azana 99 non ya ye ya nzambe donc na 72 non ya nzambe pe ba kombo nyonso eza na signification na yango nde koya na bakombo wana nyonso ya nzambe wana nde toyokozwa 72 ange ou archange 72 archange na kati ya 72 archange wana nzambe azali koutilize 12 na 12 wana mibaleka bazwa kombo ya nzambe te pe na mibale wana nzambe atikaka 7 badirige 7 jours de la semaine pe na kati ya 7 jours de la semaine nzambe atie 4 heures oyo bazali service nuit au jour basalaka mosala nakoyebisa bino bakombo na bango prouve biso yebisa biso na tamino biso tutuna na posa toyeba. Oui, ya liboso azali ange Gabriel azala na planète Lune azala na planète Lune donc azali na journée oyo ezali ya lundi ange Gabriel na kolimbola te makambo mingi oyo ye asalaka ntina nini Lune esalaka donc nazopesaka planète oyo azalaka na yango aza mingi na planète Lune ange Gabriel ye nzambe atindi ye mpo na nini ange Gabriel nzambe atindi ye kaka uniquement mpo ya kotika bana na banzoto ya bamama yango moni tobotamaka mikolo nyonso oyo nzambe asali bato babotamaka mpo ange Gabriel wana nde nzambe atindaka ye mpo apesa Marie Jésus Christ Nazareth yango wana moni ange Gabriel nde asalaka na service ya chaque jour dede na Mercure ezali mercredi na olimbola makamune mususu sima. Raphaël ye azali nani? Ange Raphaël azali ange oyo nzambe atie ye uniquement pour abanda ko régler ba moi bambula butu ekota molili edon tongo etalana butu ekota bosco musala météo papa météo wana moni te ke ezali mutu moka ya mayele nde a créé eloko alobi mo météo mais naza kopesa on déplace oyo donc météo wana po esala pe il faut ya bana utiliser mingi Raphaël pour ceux qui utiliser ange Raphaël nde ange Raphaël akokoma pembeni na nde bana kopesa ye mayele po bana kosala ngo de 3 ange misato eza nani Michael ange Michael azali mingi na kati ya planète Jupiter ange Michael oche voilà yeyo mutu oyo ayaka kobunda bakomba tokoma na makambo bakomba sima tozo expliquer na 4 archange oyo nzambe atie na service ya nuit et jour Michael wana azali couleur bleu nzambe atie mpona nini nzambe atie Michael mpo aya kopesa bato bamessage atie kaka mpo aya kotikaka bamessage na kati ya bato bamessage yango ya bandenge nini oyo nzambe atie voilà tebana bokoyeba ndenge nini ngai moko nano ntango nazalaki na séminaire na Bokoro ntango nazwaki vision ya Michael donc ayaki neti kopesanga nde message okutene na archange Michael donc oui kaka ndenge Moïse nzambe alobelaka ye na nzete donc ngai mpe na époque wana nazalaka na age nini na petit séminaire na Bokoro petit séminaire yani petit séminaire na nosa pour ya kokende abe
Donc yo le mori no séminaire non oma rambale balongola ki ngai ba renvoya ki nga pona ko betela ona beteli abe bolinda di solo. Donc mabeka pona otanga bakongo batu ko betela na beteli abe wana azala ki wana li solo abe wana totalement monique ministère oyo zali kati na ngate ko ya ko flamme ne na kati ko flamme wana ba renvoyer nga to ba renvoyer nga nde na zongi Kinshasa to na zongi kin nde na ko koma musulman na kanda nde to na ko koma musulman bon wana tozo ke na no to koti mo bani nasi sana no dossier za na ya 4 archanges poko tuni Mikael na kota moi na kati ya Mikael ma ba message. Et ça va c'est message wana na personne au message wana. Donc ba message o ya ka kotiki la bato. Donc yé uniquement ya ka kotiki la bato. C'est bon Israël yé azali mingi na katikati ya Phoenix na planète Phoenix. Israël yé nzamba tindie pona kaka po ya kozoka ba am ya bato. Donc so kozomona mutu azokufa bandeko na ce bon mona muto kufa we bake Israël nde mtoyer azali archange o azala raming na Phoenix. Donc aya ko so muto kufi directement. Non yé non service na ye nde aya kozwa yo am na yo longoloka divine wana alongolaka am souffle na yo akende na pema na yo epai ya nkolo nzambe. Donc yango moni na lobi ke nzambe atie 4 archanges. Si c'est Gabriel azawana ka uniquement pour ya kotika kabana. Raphaël azawana ka uniquement pour arreglaka ba moi. Donc bazape na classe na bango na kati kuna bazape na classe na bango. Mais nazo limbola nanu po batu bayemba nanu 4 wana service pe na bango. Nde Mikael azalika pona ba message. Donc zomona musuzu mosali na nzambe moko un sacrificateur moko asa ko pesa un message. Habitala na kati na yo. Ezabo donc Mikael mutaye ko tikele message. Yango moni c'est mon archange préféré. Oyo tangu nazalaka kuna tangu nazwa kai tangu na eko kota sikoyo na école ya Avantar nde na aeko guider ngai lisusu. Jean-Pierre. École Avantar. Jean-Pierre Manzolo. Donc il y a oui, grand école, il y a Avantar. Grand école. Ce qu'on bimine école, wana, bou. Et c'est donc, il faut pas bien c'est pour autant que bon Zambé à 4. Si que na ningo kui gotanga bongo, vous avez na facilité pe olenga mwasi. Bon, moni biso toza ba santé. Comprendre? O nyonso uti toza ba santé. Toza ba tu faut to bala. Donc naza bona ko ebisa OK. Oui. Na bola. Naza na mona faveur Manzolo na pesa ndoi ya maître spirituel na ngai. Donc jamais na koyi koloba ke il faut na bala te ndenge naza muta ordre de Melchisedec donc moyen na bala ezate poye azala non bon monte il faut na bala bon on multiplier ndenge ni nation ko bakisa ndenge ni si c'est ça peut ça la peine ah bon si côté si c'est ça mais azali donc azoya déjà azali déjà faveur Manzolo moi na aussi c'est kasi ye wana azali na mokitani na ya maître na ngai Avantar po ye alobaki ke mwana oyo akozala mwana tel bo mona ba miracle na yenyo so za envoyer ba makamno nyonso loba to mona yango déjà azada initial déjà ndaza boye premier baptême na azwa ketikali deuxième baptême na ye ota maître Avantar mais baptême ezala mbala moko papa omoni initiation ba initiaka mutu eloko mbala moko te po a comprendre mutu mais nous bobita baptême combien de fois tala ezali mo initiation donc ba ko initier omoni même Jésus pas soit initiation na ezala na kati ya mai tango ayeko ba ko baptiser ye donc cela veut dire les cas qui peut na mo initiation so qui a les cas na mo initiation te
cela veut dire initiation ingézate. Est-ce que initiation comme mon combo et ceux qui m'ont encore à initié c'est du Satan. Donc oui, bah mon français on a encore biso to luka mingi wana ya mo tezo créer ba cause ya ba maloba mo so mo talobi ya mo kaka ba bi Satan. Ba bien mo ceci cela non. Donc il faut mutu aza initié ceux qui m'ont initiation nde akoeba ndenge nini miracle ou option ou nini yango nzambe atie kati na ye. Silo maître tout le ballon vrai ange bazali to bazati tu dis par rapport à ange mi 4 wana yo tengi biso mkola le vrai ange la nani wa ma pire mutanzambe. Bon oui moni on a ko ebisa yo ba ange ba vrai ange ba ali na ba faux ange bazali c'est que oye baba ndenge nini soki otangi na Hébreu chapitre 1 verset 13 à 15 ndenge comprendre ba vrai ange na ba faux ange. Donc ya vrai bayaka na service ya ba serviteur oto bonga mingi na benga le mot sacrificateur bayaka na service ya basali na nzambe oyo ya mabe bayaka na service ya batu ya oyo to benga batu ando bon banganga kisi faisons mo banganga kisi on comprend pour bango pe batilisaka même le ange mais ba ange nyoso baza différent oye ba malamu oye ba pe mabe yango na biso il faut kotanga na Hébreu chapitre 1 verset 13 tina 15 nous comprendre que oya malamu oya mabe mais tellement baza utiliser bango baya pe na service ya bato oromona côté ya banganga kuna bango pe balobaka makambo eza ya solo basalisaka pe bato babikaka ozo comprendre donc bazali bato baza pe na ligne moko boye bango pe baza na ba ange biso pe bonzambe apesi biso toza pe na ba ange oyo tokoki koutiliser bango siko me boye ba vrai ange nde ya mwana moni na lobi ke il faut kotanga na Hébreu soki otangi ka Hébreu ba o comprendre bana moko. Hébreu chapitre 1 verset 13 à 15. Maître, est-ce que tu veux banane? C'est que comme si il y avait habillement au matin qui m'enseignait. Omoni nazoseka mingi po omoni nabetela bino place na ruta en plus tant on a ukota moto ya ordre de Melchisedec donc place à mettre en vente na ukuta déjà habillement il faut kolata boye po ezali parmi ba habillement sainte ya ba sacrificateur nyonso ya Nzambe o bazali basali na Nzambe nde faut ba comporter habillement na bango. Donc c'est que bino bo adopter pena habillement ba sango yango bozo. To adopter te omoni na époque wana avant basango bazala avant ba romain bazala ba juif déjà bazalaki. Donc ezaka ba tribu na ba tribu ozo comprendre ezana ba tribu na ba tribu yango wana na ba tribu wana siko nde ba juif basalelaka bilamba oyo mais côté pe ba romain tangu ba ye kokoma nde omoni côté ba romain mingi ezaka église catholique donc balataka siko habillement mais avant bango ba juif bazalaki déjà na habillement na bango ce que habillement le bilani mais na faire expliquer au papa na biso habillement ezali tout cool eza habillement sacré des sacrificateurs bat ba ko la terre donc ba serviteur de Dieu nde ba ko la terre poza pe na mutu nyonso te soko kuli bo o côté kuna baba so kuli bo nganga te ko la tango te donc soki okomi pe na niveau te ya spiritualité moko boye oza na droit pour la terre te. Maître, est-ce que baba biso ke no mambosa eza ki fétiche? Bon omoni na loba mingi mon peuple périt par manque de connaissances donc ozanga boye binde oto benga raliwa ndam donc omoni siku tellement batu bazangi boyebi soki ozoloba ne makambo ya Nzambe eleki kindoki na kobanga omoni makambo nazobimisa bino ba kanja ebangisi na bino modo ozo comprendre est-ce que bangun ndenge ni siko po oyeba ba kanja na nde ba fonctionner ki omona boye il faut osala ba voyage astral soki okoti na kati ba voyage astral nde obando comprendre boye amuso tamba yebisio boye otali yango ti yobi parce que makambo ngo ezalaka mais yo motali o méthode okufaka pe méthode botama mais mo ezobima
bazwa pe ba message ya bato ba yebisa pe motu te. Donc ozomona yango moni na pesa 4 archange. Donc yango wana moni ti ba 4 éléments ya wana to ke nango na sima. Maître Tsulo banan ce que musala ça dit combien d'années? Merci beaucoup oui. Na kati ya ordre de Melchizedek. Maintenant même naza déjà na 6 mois. 6 mois oyo na uti côté ya Maître Avanta. Donc pour moi atangisanga mingi tango bakour ebandi nakomaki omoni mwana oyo azali côté ya papa na yazo sama nyonso papa na nakoma mingi bakour na kana ndako anda boya mingi kana ke na fondation biteyo bando tanga kana ndako. Donc grâce à otanga na ndako na nde epesanga mambo ebele. Vous comprenez? Donc à mon qui habité yo déjà ndenge oza avancer na kati ya bonzambe oyo donc yo esengeli to poussa na galisusu pamba na nini obanda akoya aka na ba jouer za unique pona nde tant na bande ko sala ni naba o to benga mo pratique. Donc tant otangi eloko il faut ça pratique na théorie et pratique. Pratique na mo la ndeni yango moni na bande osaba voyage astral pamba donc nazoke ba voyage astral pona découvrir ba makambo moko. Donc o ngana lobaka mingi na salela ngona voyage astral na kati ya voyage astral ne makambo nazo bimisa nde na okende akozwa ngo parce que ba voyage mando kende papa na molimo kanyemisu. Merci beaucoup. Mon voyage astral ezali parmi astral aloka na corps physique de na troisième corps astral nde ndoki abimaka nango omona ndoki abimi ake koloka ake kosama makambo nyonso kindoki abimi atiki nzoto na ye parce que to ba âme nde mteye ezotambola. Donc corps astral nini na âme na ye ebimi ekei. Donc na bande kosala ba voyage astral mingi yango nakomaki kotanga mingi tellement maître apesa nga code yango wana. Donc ce ba peso ka code esili wana nde okomi na lignée droite okomi na lignée spirituelle obandi kokende selon nini ordre ya spirituel. So wana ba utso bimisi âme no motambola ata na mo itana butu bon omoni bo comprendre ngote o comprendre ngo kaka soki oyebisinga ke maître naza na besoin na sa voyage astral comme ça y a problème ni non tout non problème tel na ki okuta na bo ça va wana siko na la ki so na peso code na ngo na bi code o eza nini na moki. Bon, on a traité ça trop dire ezali bon tous les cas bizarres moi ba cas bizarre ezali mingi ba cas oyo solution na yango mingi et batu bazwa yango te. Donc cela veut dire que tant ba cas bizarre ekoya ba cas o solution zo marate o no ezali ya spiritualité en général. Ce n'est pas dire qu'ils allaient au camon c'est la spiritualité en général. Donc quelque chose ba yo mona kabandoki yo mari de nous yo ndoki mona kacha famille na bino to bande côté kasoki nini na biso lupang na biso za freiner mutu mo bwazana nyongo nga afuta kate donc baka onyo ça bizarrement no moi sina yo akima yo na bana a plus ki akenda yebite mobali pa kima atika na bana baba genre wana pe. Donc moni ezali spiritualité en général tous les cas bizarres. Donc on se ça bizarrement nde maître Djouba vous avez une spécialité là azali na spécialité là. Donc on so ezali kana ye alisko akuta na maître Djouba siko yo pesa ba condition non de toute façon mon wana il faut ya aina bureau na eza justement na commune à Kinshasa tout près du grand marché Zando référence Prince Kassavou. Donc nazana Wakadi 119 soki olingi omona maître Djouba eza nango nini te oye bio eza wana secrétaire eza wana fokuta nanga oswana sec. Donc apokuta nanga comme ça oyebisi sec makambo nyonso tout après nyonso komi côté na ngai. Donc yango wana pona okutana maître Djouba. Maître Djouba siko musala oyo naza sûr que bato bolanda biso ba ibisko ni ngorozwayo kana mingi te pena on na pesa pe numéro de téléphone bato pe ba na pe ba binga yo ba joindre yo baza ya Kinshasa ba na mapoto les États-Unis wana ba Londres. Mais siko Maître Djouba aba yo ça la boule est-ce que ba avantage na ezali nini bénédiction oyo Nzambe apesi ngai
donc apesi ngai likabo wana pona bomba te donc pona bimisa yango ozo comprendre donc tant na ye na kati ya makambo ya nzambe apesi ngai objectif moko boye nakende kosala donc soki oponama te otikala osalela nzambe te o ata otangi ata osali ndenge soki oponama te okosala mpe yango te donc soki oponamaki soki ozali motindami nde okosala makambo wana donc badesavantage nango ya lomoni makambo neti ozali kokabola mari de nuit na moto ozo comprendre soki olendi te oza na molendi te nde okozwa bashoki ya retour siko avant te eke ozo bashoki ya retour te il faut la préparer avant. Nathan Mbele ngiamba napesi mbote ya mingi na nyo muzoza singa même ndeko tokomi na ngonga TV za ngonga tokosula lisusu na maître Djouba pambate toza série par série pambate abombi koloba ba ange misusu tokoloba yango na numéro ezokoya mais ba numéro pesa ebele. Maître Djouba rassurer batou que mingi bena ou no solana et yo pour lubi yo mto aux années solution et pour résoudre ma problème nyos c'est que entre temps numéro de téléphone les autres et c'est seulement numéro de téléphone batou balanda yo OK numéro na mingi ezali plus 243 81 30 66 323 wana totalement bien na nzela ya WhatsApp et encore aujourd'hui 85 18 74 535 6 donc okoyi kozwa nga lisusu 89 791 74 68 donc wana na ba numéro wana so bengi directement okozwa maître Djouba donc aujourd'hui maître Djouba na directionnaire oyo kuta na secrétaire vous comprenez donc na ba numéro wana so ko bengi directement mingi mana yamba rappel te ozali ya 81 na yamba vraiment appel te o nyonso etikali wana na yamba appel moi je vais souka par rapport à mon lelo bien sûr que ba numéro ezali to ba souko lobela par rapport à spiritualité. Merci beaucoup na sepeli mingi na mituna na bino po bozali vraiment parmi bato ya mituna pona mona vraiment bato na ngabo donc na kozo atabino batali so po mingi bakokaka te donc bamona ona zoloba donc eleki na kindoki na makasi donc yango moni ke mutako benga no aza féticheur rien zambe apambola bino liso na musala oyo pona lelo ndambu oyo sengaki pongonga ya TV za la moke o mususu etikali na opesa yango na mikolo ezoya donc bolanda combien de archange o bazali siko rôle na bango pe ba planète na bango pe basala nini donc oyo moko na moko azali na orientation na ye na opesa mingi c'est 7 anges de la semaine donc oyo asala nini pe moko yaka na jour ya moninga combien des heures wana na bombi pour YouTube tozola na kilinyoso oui bande konyoso bana ya nzambe o bazolanda ngai nasengi nzambe atia mabota na bino kimia nzambe afungola baporte ya bénédiction o nyonso ekangamaki donc mbote na ngai mingi yango wana napesi mipande mbote ya mingi napesi mbote na Arthur Mwanangongo na Valasa Sai et pourquoi pas aussi à Lucie Muzongo à Mama Rufa na Londres napesi mbote ya trop et pourquoi pas aussi à Fula Star napesi mbote ya mingi mia na bio na États-Unis on a Telsi Tamuzi na États-Unis on a napesi mbote ya trop ya nono na Paris napesi mbote ya trop Believe Madeko napesi mbote ya trop et pourquoi pas aussi Domakika maître chorégraphe na Paris on a napesi mbote ya mingi et pourquoi pas aussi à mon cordon PH il y a un cordon où ça la tengana bino tout ça la bon on a confiance en ça la boule et pourquoi pas dans ça la ah ben émission et non ça la sala merci mingi Nata Ngiamba Mbele na pesi mbote ya trop na ndinga peut to continuer ba numéro na mikolo ezokoya ngana bino tokutani na mbalasi.